moko ya moke sur les cris des malheureux. Malheureux kolela to koganga ya mutu oyo ya bapasi to mutu oyo ya mawa. Vous savez bien aimé, okoki oza na mbongo noza mutu ya mawa. Okoki oza na Europe, ofandi pe na poto awa meoza mutu ya mawa. Okoki pe yo ozwi nationalité, mais za na bana mboka azali vrai allemand, vrai français, vrai suisse, vrai anglais, yekuta za na droite ya nationalité, mais abotama etant que mwana mboka, mais azali pe mutu ya mawa. Okoki bien aimé, ozozwa kaka séjour ya une année, oza pe mutu ya mawa bien aimé. Et nengi kotali sabino awa, les cris d'un malheureux. Yoka bien aimé ya liboso. Lorsque malheureux crie, bien aimé, nazoka ba eko ezozongi selanga, s'il vous plaît, batu bokota na téléphone. Bien aimé, les cris des malheureux yoka. Bible ezali kotali sabiso que lorsque malheureux crie, soki mutu ya malheureux, mutu ya pasi, mutu ya mawa azo ganga epa nzambe, nzambe asalaka nini? Ayokaka. Nzambe ayokaka mutu nyonso ya mawa, parce que Bible ezali koloba ete batu nyonso o baturnaka epai na ngai, ngai nasungaka bango, ngai nabikisaka bango. Quel que soit état na yo. Ozali oza mutu ya mabe, ezali oza mutu ya masumu. Mais le fait que otourne epai ya nzambe, okomi un malheureux, ozali ko reconnaître secours epai nzambe, Dieu peut intervenir pour des réalités. Premièrement, mutu nyonso na se mokili azali mutu ya nzambe, créature de Dieu. Ezala ndoki, ezala mopagano, ezala moyibi, ezala ta mokonzi ya mboka na bino, ata azomonisa bino pasi. Premièrement, azali mutu o nzambe akela. Donc, le fait que mutu azali image ya nzambe, nzambe akoki koyokela ye mawa, pe ko intervenir na vie na ye, parce que azali d'abord image ya nzambe. Ya mibale, nzambe azali ko intervenir pe dans les cris des malheureux. Deuxièmement, pour nanini, tokomi bana na ye. Le fait que tozali bana na ye, Dieu peut aussi intervenir. Yo mona te bien aimé, mutu musu asambe la kate, akendaka pe église nengo yo kendaka te, mais aza ko reconnaître que nzambe na lo lazali. Aza ko reconnaître que makambu ya azo sala, nzambe mutu azo sunga ye. Et lorsque malheureux crie, nzambe asungaka ye. Alors, toke rapidement, maman nabiso asimbi Bible, otanga verset par verset, tokei na mukanda ya Psaume chapitre 25, verset, tobayi na verset 15. Psaume chapitre 25, verset 15. Tokotanga malembe, Psaume chapitre 25, verset 15. Motangi. Obandeli mama. Je tourne constamment les yeux vers l'Éternel. Hein? Car il fera sortir mes pieds du filet. Ah, ici d'abord wana. Par le bique, je tourne constamment les yeux vers l'Éternel. Car il fera sortir mes pieds où? Du filet. Namoniama. Na filet bien aimé, to fansko nyana kene na mamuke na mozindo. Mutu oyo azoloba awa ezalaki roi David. David azalaki roi. Azalaki mutu lokola yo nanga me ye na mokili, nzambe atinde acheke na position moko élevé. David a reconnaître ki ba succès. David azwaki ba victoire na kati ya vie na ye. Nzambe abengaki David moninga na ye. Nzambe abengaki David selon l'homme selon mon cœur. Mais mutu nzambe abengaki l'homme selon mon cœur, azalaki mutu moko, un moment ya vie na ye, apasaki na bon moment difficile. Mama, papa, na zwe bisayo. Vie ya mutu ezala lokola livre. Chaque page ya livre ezaka na histoire nango, tona continuité ya histoire na yango. Et vie na yo, na vie na ngai, ezala lokola livre. Na chaque réalité ya vie na biso, eza na histoire moko ekomamaka, eza pe na histoire moko esa nini ebalukaka, eza pe na histoire moko oyo ekontinuaka.
parce que na kati ya livre eza na pensée moko mutu akomi okomi na page moko komona idée oyo soko balusi soit idée esili soit idée continue idée moko eza na page 10 idée mosusu peut-être eza na page 45 au moins na page 10 bazoloba malamu au moins na page 20 bakomi koloba mabe ainsi de suite via mutu bien aimé eza lokola page ya livre et na tango tozokoma mbula na mbula mikolo na mikolo eza na ba page oyo ezali ko se tourner na kati ya vie na biso et eza na ba page mususu ezali bien avantage na biso mais eza na ba page mususu oyo ezalaka avantage te na bomoi na biso. C'est ainsi nazoyebisa mama moko ozolanda nga na poko ya lelo papa moko ozolanda na poko ya lelo to ndeko moko ozolanda na kati ya lelo nazoyebiso ke vi na yo eza lokola livre ata lelo na page ya vi na yo ozolela oza komitungisama yebaka ete un jour nzamba ko tourner yango okokoma na page ya sika na kati ya libota na yo yebaka ete un jour nzamba ko tourner page wana page ya sika ekosalama na kati ya vi na yo yango wana nzamba azoloba ete bolela te baegyptien bozomona lelo na page ya histoire na bino un jour ekokoma bokomona susu bango te yango wana azoloba ete o nyonso ezoleka na vi na yo pambola nzambe kangama na nzambe ton Dieu est vivant na mabondeli na yo na mabondeli na biso nzamba akosala nini akotourne page ya vi na yo. David aza koloba ete je tourne constamment les yeux vers l'Éternel alobi ke nazali kotalela nzambe constamment bino mutu boyebi français mingi tangu mutu alobi ke je tourne les yeux constamment elingi koloba ete tangu nyonso ngai natalelaka nzambe tango nyonso constamment bien aimé constamment elingi koloba ete nabalusaka misu na ngai tango nyonso epai na nzambe natangwisaka misu na ngai epai na nzambe. David, na version courant balobi mes yeux sont constamment tournés vers l'Éternel misu na ngai ezali constamment cela veut dire na likambo nyonso na réalité nyonso likambo nyonso ekosalela ngai na réalité nyonso ekoyela ngai nasali nini misu na ngai ezali tourné epai ya nani epai ya nzambe. Nazoyebi biso mama papa mpo na nini David alobaki ete misu ezali tourné epai ya nzambe parce que David alobaki ete nzambe nde azalaka solution nzambe nde apesaka réponse ata ebele ya bato bazozingela ngai ata ebele ya bato bazolanda ngai naza na makasi te misu na ngai natiaka bobele epai ya nzambe oyo asalaki likolo na se parce que nzambe adesevaka te nazotuno papa nazotuno mama misu na yo otiaka epai ya nani misu na yo otiaka epai ya nani epai ya nzambe oyo asalaki likolo na se ntango moto aza na koma ntango moto aza na maladi ntango moto azomona ndako na ye ça ne va pas la Bible me dit que constamment zwa misu na yo balusango epai ya nzambe oyo asalaki likolo na se. Et David alobi susu ke car il fera sortir mes pieds ou du filet. David azali koloba ete nazali kotalela nzambe mpo na nini nzambe akobimisa makolo na nga na kati ya nini ya monyama tala David apesi raison oyo azotalela nzambe mpo na nini parce que David akangamaki mpe na monyama. Voyez un roi comme David azwaki ba victoire akwesaki Goliath mutu moko te na mokili akwesaki Goliath bato to bakimaki Goliath mais David akwesi Goliath mais David oyo akwesaki Goliath azoloba eke malgré na akwesaki Goliath namonaki ba victoire na vie na ngai nzambe naza kotalela yo longola makolo na nga na kati ya monyama longola makolo na nga na kati ya filet. Cela veut dire quoi? Filet rôle nango ezali nini? Filet rôle nango ezali kokanga ennemi filet rôle nango ezali kokanga ko capturer. Ça veut dire que ennemi a capturé qui David. Makola David et cela qui nini et kanga maki et kokali sou kotambola te bien aimé. Yo peut-être bien aimé. Makolo fait partie de la vie. Ceux qui makolono ezali bien te, nzoto no mobimba pe kozala bien te. Ceux qui makolono komi ya kolemba, nzoto me kolemba parce que poa ya nzoto mobimba et yaka kofanda na kati ya makolo. Le fait que David alobaki ete makolo na nge ezalaki ya kokangama, David amonaki ete vi na ye ezalaki sou ko bouger te, vi na ye ezalaki sou ko marcher te, spirituellement bakangaki vi ya David na kati ya filet. Nazo tono mama papa, nani akangi vi na yo? Soki David makolo na ezalaki na kati ya filet, yo makolo na ezali wapi, yo vi na yo ezali wapi, mabota na ezali wapi, mukanda na ezali wapi, bana no bazali wapi, nani akangi bango na kati ya filet? David alobi ete bakangi nga na kati ya filet, naza na makasi ya kobima te, naza na makasi ya kopesa réponse te. Combien de bato lelo bien aimé
bazo kende liboso te spirituellement vie na ye eza kokangama na kati ya filet. Combien de batu bien aimé même ata pona kopesa offrande ya 5 euros azo pesa te pona nini mbongo na ye eza kokangama na kati ya filet. Combien de batu bien aimé santé eza mabe pona nini spirituellement santé na ye ezali kokangama na kati ya filet. David azali koloba ete nzambe nazali kotalela yo po yo muto kobimisanga na kati ya filet. Nazoloba na mama moko pe na papa moko soki bakangaki yo na kati ya filet tika ete Yoshua Mashiach aleka na kobimisa yo. Soki bacheki vi na yo libota na yo na kati ya filet tika ete nzambe na lola sala nini aleka na kobimisa yo na kati ya nini ya filet bakangaki yo. Amen, amen. Le bas Seigneur Jésus bimisanga na kati ya filet. Nazali kotuna bien aimé filet ya ndenge nini monyama ya ndenge nini bakanga. Nani azana bien aimé tala vie na yo est-ce que azana kati ya monyama te eza na kati ya filet te. Soki David aza ko reconnaître vie na ngeza na kati ya monyama c'est que bien aimé eza na ba moment moko donné vie na biso pe koma kana filet makana biso pe koma na filet yango na to senga ka secours pa ya Nzambe nazoba na pokwa lelo soki mutu moko azoyo kangai soki mutu moko azolanda ngai azomona ba réalité ya vie na ye eza comme si eza na kati ya monyama nazoba na Nzambe abimiso esika wana Nzambe alongola yo Nzambe abimisa yo Nzambe alongola yo. Ba filet nyonso batielaki yo ezala nul et sans effet. Monyama nyonso batielaki yo ezala nul et sans effet et kangamate. Monyama batiela yo bien aimé bako comprendre te banda batia monyama ekangaka yo te etikala kaka ndenge wana. Eza mutu lokola atie motambo ya mpuku na kati ya ndako. Mpuku asa yebi ke motambo eza wana mpuku aleka na kanzela nzemana. Nazo biso bien aimé nzela na bango batie mitambo okoleka na wana te spirituellement. Esika nyonso batieli yo motambo bakotikala ka jamais komona yo. Motambo nango batie ekopola, motambo nango batie ekobeba, motambo na bango batie ekotula. Pona nini Nzambe na lola akobimisa na kati ya motambo wana. Amen, amen. Le Nzambe na lola akobimisa na kati ya motambo. Nzambe na lola akobimisa libota na kati ya motambo. Oh, na verset 18, na verset 16 à l'obi, regarde-moi et aie pitié de moi, car je suis abandonné et malheureux. David a l'obi na Nzambe, Nzambe talangai, mokili mobimbe boakinga pe na komi malheureux. Tala bien aimé, qui peut comprendre? David oyo apesa ki victoire na kati ya Israël et komaki na moment moko David a komaki malheureux pona nini vie na ye et komaki lokola muto azali na kati ya filet nazo biso bien dans le Seigneur. Diable po a menacé moto akipakate ezalo sala ba victoire ezalo bimisa ba démon ezalo okonfonda ba sorcier ezalo to bimana ba lien en famille diable atika ka mutu tranquillité volonté à diable ezali ke a récupérer yo acho na kati ya filet et David ba checker déjà na kati ya filet yangwana ba ne ko senga secours pa Nzambe nazo bisa mama papa secours nanga secours na yo et utaka bobele pa Nzambe nazoloba na pokwa lelo ba filet nyoso ba tie liboso na yo soki ezali ba filet ya mabaya nazo pelisa ngo moto na kombo na Yesu soki ezali ba filet ya singa nazo kata yango na kombo na Yesu soki ezali filet ba nylon nazo senga moto na Nzambe etumba ezikisa ba filet wana afin que yo obima Nzambe oyo abimisaki Daniel na kati ya libula bankosi Nzambe wana abimisa ope na kati ya ba filet nyonso o batieli yo. David alobi ke Nzambe makolo nanga bakangi yango na kati ya ba nylon makolo nanga bakangi yango na kati ya monyama makolo ezali vi ya moto vi ya David se trouvait na kati ya monyama. Mama papa vi na una minute oyo oza ko se retrouver ndenge nini les cris des malheureux. David alobi ke naza abandonné nazali malheureux, nazali koganga epana yo. Bien-aimé, malheur. Les malheurs atteignent souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre. Les malheurs atteignent souvent les justes. Et quand un malheureux crie, bien-aimé, quel que soit ici Kazali, ata bitumba bazo binduso mama, ata esprit de mort bazo tinde la yo, ozali un malheureux. Mais tant ozo gange pa Nzambe, Nzamba za ko délivrer yo. Cercueil ba sombela kyo po ba kundao na molimo, ba ko comprendre te, banda ba somba cercueil wana, okota na kati te, bango moko ba okota na kati ya cercueil wana, pona nini, Nzambe akobimisyo na kati ya filet na bango.
Nazolo bano mama papa filet nyonso bazo tchela yo ba piège nyonso bazo tchela yo bango moko bakota na kati pona nini ozali un malheureux ou azali ko gange pa nzambe. David azali ko ete nzambe nazali un malheureux nazali ko crier pa na yo. David azalaki un malheureux na minute wana. Mama papa na minute oyo ozo traverser période moko oyo ozali lokola malheureux nazo bisa yo ko banga te. Ozali ko traverser période moko ozali lokola un malheureux. Ozali malheureux na domaine nini na mukanda ozana esengo na musala ozana esengo monsieur otali domaine moko okomona yeke na domaine oyo naza ko kangama na kati ya filet yangwana na butu ya la poko alelo nzamba pesenga message pona yebisa yo quelque soit filet obakangi likambo na yo nzamba lobe osani akobimisa yo na kati esika wana quelque soit filet batie yo nzamba lobi bakoya kokuta yo na filet wana te meya kosala nini akobimisa yo oyebi bien aimé soki osali filet osali motambo kangi nyama nyama kokangama ti yo koya me nzambe azali koloba ete bakotia na kati ya motambo wana tango bakoya bakokuta ke motambo efonctionnaki me yo oza su na kati yo mpona nini nzambe asabimisaki yo mpona batu oyo batiaki Daniel na kati ya libula ba lion batu oyo bakangaki Daniel na motambo ba lion basepelaki bamona na tongo Daniel akufi me nzambe na lola asalaki nini alongolaki Daniel na kati ya motambo wana tango baye na tongo bakuti ke monyama na bango esalaki nango eloko moko te ezalaki na puissance te nzambe anéantir yango tika ete nzambe na lola anéantir abuka akata mitambo nyonso batieli bino liboso ezokufa ezozika na kombo na Yesu ezala mutu aza na mbushimai ezala mutu aza na katanga ezala mutu aza soki na wapi o azotia file liboso na yo mama papa nalobi ekosala eloko moko te ata mutu azwa elambano akenda nango na kindoki ata mutu azwa une partie ya corps na yo akenda nango na kindoki po asala yango monyama nalobi eke musuni na yo na munoko na bango ekokoma bololo elamba na yo epa na bango ekokoma moto bakomona lisusu te mpo na nini nzambe akobimiso na kati ya monyama wana tika ete nzambe na lola abimiso na kati ya monyama mpo na nini David alobi ke Seigneur je suis abandonné et malheureux nazali abandonné David abandonaki ye basi na ye bazalaki lisusu te ntango akomaki na galère bana ne abandonaki ye le roi Saoul azoluka po aboma ye David akimaki bien aimé akomaki un malheureux mais nzambe atikaki ete c'est ainsi nazo biso papa yo mutu ozola na ngai tu deviens malheureux suite à ba problème wana suite à ba réalité wana maman tu deviens malheureuse suite à likambo wana mais je te dis que nzambe na lola a abandonné yo te nzambe na lola a abandonné yo te nzambe na lola akopeso forme mutu apesaka forme ezaka Yesu Masiya mutu apesaka forme ezaka Yoshua Mashiya nzambe na lola abimisa yo na kati ya file na kombo na Yesu nazobimisa yo na kati ya file ata balobi kozalaka na mboka wana eza na Lubeck eza na Mbour eza na Cologne eza na Paris eza na Londres eza na Lausanne oza na Genève ozala wapi soki balobi ke batiaka bato na file me nzambe na akosala file na bango ekoma vide mpo nini bakoluka yo bakomona yo te okobima tika ete nzambe na lola asala confusion oza malheureux mama oza malheureuse mama oza malheureux papa nga nayebi vi na yo te nayebi te makambo ozomene siko me nazomona oza malheureux na quelque part nzambe akopermettre te file na bango ekanga yo non yoka mama moko abengi nga lobi abi papa explique nga nanu babi ke tout terme forgé contre vous sera sans effet atuninga papa elakisi nalobi elakisi boya bakobeto masasi pe ekozwa yo mais koza na effet te babi tout terme forgé donc bakoforge yango na kati ya nzoto na yo ekozwa pe yo mais ekosala yo eloko moko te eza lokola ozobeta mutu masasi ezozwa yo me ye azoya ezozwa ye azokufa te ezoya azali anti masasi azali imbukamable inzengamable imbetamable intouchable ate ozobeta masasi ye azoya yango mpe nazoyebisa yo quelque soit bafile batie na kati ya vi na yo obima David azalaki na kati ya file azobenga nzambe asala nini abimisa ye na kati ya file mama papa nzambe na lola abimisa yo abimisa mobali na yo abimisa bana na yo abimisa mbongo na yo abimisa baprojet na yo na kati ya file na kombo na Yesu abimisa meme santé na yo na kombo na Yesu abimisa yo na file bandoki ya ville yo fandi na file bandoki ya libota na yo na file ya makambo nyonso tika ete nzambe na lola
abimisa na kombo na Yesu, na filet à célibat, na filet à stérilité, na filet à manque de séjour, na filet à problème. Nzambe na lola abimisa yo. Nzambe abimisa ki makolo ya David na kati ya filet o bakanga kiye, na zo senga na nzambe ya charisme, nzambe ya ba mama charisme, nzambe ya ba papa charisme, asala nini abimisa bino na filet na kombo na Yesu. Alléluia. Le bas Seigneur Jésus. Bimisanga na filet na kombo na Yesu. Natango bien-aimé, avant d'appeler ma mère lisait parole, bien-aimé, bondela pendant 2 minutes seulement. Ozoba na nzambe. Soki David obimisa ki makolone na kati ya filet, nga isa peut-être makolote. Nga isa likambu tel, nzambe nazolinga nde bima na kati ya filet. Nazolinga situation telle, et bima na kati ya filet, bana ko bondela na kombo na Yesu au nom de Jésus. Yahweh nzambe papa nazobele la komono papa na kombo na Yesu. Yahweh nzambe nazopambolo papa parce que vous allez roi des rois. Yo bongwa mite yo kotika la nzambe kati na mabota nyonso. Nazo pambolo papa parce que vous allez roi des rois. Nazo pambolo papa parce que vous allez mokonza bakonzi. Nazo bele la komono papa parce que yo bongwa mite parce que yo kotika la nzambe kati na mabota nyonso. Nazo senga obimisa mama Brankina, mama Merime, mama Natiama, mama Ikabo, mama Elizabeth. Obimisa bango na kati ya file na kombo na Yesu. Nazo senga puissance na yo. Nazo senga yo osala. Obimisa ba mama nyonso batata nyonso na kati ya file bakaya kokanga bango obimisa nyonso na kombo na Yesu. O shiko rakabare sikare ondoko bakabare shiko rakabare shikare enda kabakabare shikare bimisa mutu nyonso na kati ya file azo bima na kati ya file azo bima na kati ya file na kombo na Yesu na bondeli boye au nom de Jésus. Amen, amen. Amen. Nazo bonde la pona bino. Nzambe na lola nazo pambola libota na yo. Ba nyonso bata na kati ya file ba bima. File nyonso ba cheki yo ozo bima na kombo na Yesu. File nyonso ba cheki yo ozo bima na kombo na Yesu. File nyonso ba cheki yo ozo bima na kombo na Yesu. File nyonso ba kanga ki yo nzambe abimisa yo. Quel que soit filet, nzambe abimisa yo. Nzambe abimisa yo. Ozali malheureux oza ko crier pa nzambe. Tika ete na minute ozo gang oza lokola un malheureux, nzambe na lolo asanini abimisa yo. Tala makalo na pano na sima na biso na tugushikanie imitima